Bonjour na bandeko balandi na biso ya Beni Africa TV vraiment esike zo mibino na biki boze ko sepela e na banda ku buganye haleluya parce que marakuja la métisse noire babi vedi moi ça mon kousé na makambo ya milayi babi autrement dit vende kara moi soit tellement vraiment na acide ya vende kara quoi émission na bino yango yo babi mbétologie sans mbétologie ndenga na yo tuzate sans mbétologie ndo bala momio anate sans mbétologie yo pende okraka jo anate ondima kai parce que asepeli saka yo olanda kai parce que okraka kai olanda kai parce que alaki soko eloko mo ona no kutana na ona basi msusute e alaki sako eloko mo pe okutana na ona mibali msusute voilà mbétologie vraiment balobi masolo na biso yango yo tozo dondo vraiment na kati ya mbétologie rika tv voilà toza wana sans plus tarder na zanga mo kote kaka ndenge zalaka ba invité na nga ba ko se présenter boye babango ba kombo na bango banani bonjour chérie. Bonjour marakudia. Bonjour, Nguli Biblos Mukutu. Ok, merci Nguli Biblos Mukutu. Yambai malamu na plateau na biso ya mbétologie. Bonjour chérie. Bonjour marakudia. Kombo na nga Karine Poutou et Kila RDC. Hein? RDC. Ah, eloko makasi. Ok, merci Karine pour tout et qui là. Ou y'a même malam, on a besoin d'abissou y'a mbétologie pena Beni Africa TV. Vraiment, n'aibike, est-ce que j'ai mis nos bosa déjà à cause de pela? Toujours don doaka kanakati y'a mbétologie pena Beni Africa TV. Vraiment, maman générale Beni Nadia Zalayo. Merci à toi, Jean-Simon, toi, Simbi Technique, babi Jean-Simon Ngomba. Vraiment, moi, Nelissa Langomba, yewana vraiment. Hein, technique bon mon agaba image qui toko vraiment sous a besoin musala qui toko Jean Singomba zana akosa le layo pour na ba mariage ba fête ya ba collation ba anniversaire même ya bibembe tout Jean Singomba azawana Nguli Biblos ba position ni ko kozanga te pendant que vous en rapport sexuel na mobile o pe mboko kozanga sa te pe komi sabino na world. Merci Makuda au moins le loko ba bengi rapport sexuel. Un, il y a le besoin de salango na muto lingaka. De deux, faut que ça pose à moninga moninga que ça pose à na yo. Attends ton mati ton kiti. Yo sali rapport sexuel na moi si na yo lingaka. O sali tatana mama te, j'ai tatana mama te. Mais pour ça le logote, attends qui n'anga na ba position yo. So one is le kasuko to banda lango. Tato zakaba na mikito no sandeni. Nga na lali yo mobali o mati. Yango ana. Mais one is angaka te. Tom tato kit ato tingai so sa wilki oboka ngi liboka kinkole tatana mamande eza fin pona ngai. Merci Nguli ya malamu tozo ya mabito bwa kanguli vuma lobi pona ye po akokisa vuma ba matapenda ba kende ti na lula abiye tatana mame ko uzanga te pona ye selon ye abisi bino tatana mama ya malamu bozwa e ya mabito bwa ka Karine Kila. Position ni neko iko zanga te panda boza na rapport sexuel yo na mobali marakuja ngande na za boso na osa na rapport na mimona onde na likolo na zone nanje na ba ange sikoyo ato kie na nga partout ato sali na nga soki gauche droite ato za mbétologie to tanga ranyo so eza auto nga to salingo otombolinga likolo boy ato katinga boy ato lobio sosa wiki nga soki ovandeli ngobote na mona ka ne cho sale lote nga pa ifo vandela ngobo do papa lali nga na matelier na bandiko sala ye mouvement do wana penda na santiko na zala kina yo soko salinga ngote do avo kita ifo na so papa zang se lo moko do vandela ngobo ifo zala. Na o senti yo pena na o sa ba mouvement na zo kita na zo mata don na senti yo na bi oui merci chérie. Merci Karine Kila toujours ko ba vraiment na mbétologie TV Beni Nadia mama général masolongo lukaki yango yo anga mara kunja batu teo mutune zakayanga eyano eza yabango Nguli Biblos yo lobi ke tata na mama nde yango wana pena so zangisi yango
okomate. Est-ce que tata na mama pide yango tango okomaka bitan osala ka position wana entre yo na mobile na yo yango penda etondisaka yo. J'ai tata mama yebiki yango sobo sa ilango na ndenge ya simato ya liboso na yebite. J'ai tata mama jusqu'il en a zo comprendre tengoli. Akuda. Sona lulio te seke na salima bien na bien bébé. Merci. Na ko kana. Merci. Ma te funa bi misa santiba. Bébé, to bosa na bokokote. To banda ne loko wana. Banda kala. Ba vande na ngabo yolo bana yeka siko yeka mikolo. Donc lulio ngo contredit Karine alors. Oh ngana yebisa yo. Ba sentiment wo ko zo boy. Mo ni rapport social likambo ya motema na makila. Ozo senga so tsana minute to sana minute wana. Je tata na mama banda na bokoko na bakoko na biso to sala ngona ba bebe na biso ba oya. Ba ujana na biso ba oya. Eloko ba sala ni je tata na mama. Vandala ngobone eza ekipa pe mi bali hein. Ozo mo bali mi soza di bo mune no vandala bo mama mbala batu. Muta ba tabela kosko sa pe mabela asthme. Na ba conjoncture mboko yo. Mutaza poil kwa nga mwasa mako milai na le kiso sotu mbale lengi na koko vande le tata batu, to garso batu to sala mba raposo, eza bitumba te eza jido te, eza kachi te to yende ko sepe li sabiso mbale papa nga na vande na seyo tongo mati ozo tu nanga hangaye na lingaso wasa biloka bo olobe la hangaye ozo tu nangaye, bebe sa va epa yabina famina mnoba senga andene fortina mnoba lobani nezo repondo alez, kena mate la mutu nema no sala, gi tono sola ni nango. Atabino mboso sko bana to boti bana kana mo mufumana bebe rapose ezaka lezo diko na frene ko na embrayage ozo kuti sangana zo bimisa yongo zani nango binoko ko lobela ngai yakeleka sosa wiliki ato bookinga okene ka malembe wana sosa wiliki okye ko lobanga maka ah no nanti mite makambo ani zalaka nanti miangote ah oui. Oh, non, il m'a bête pas linga ko sotolo ba makama normal. Ata to kien biso papa linga kana tombo likolo mais soko na soto zani tata na mama ngana tandami yo mati likolo. Mais ata ke o soki avanga na silisa. Il faut to kien ezani ni. Contrat bo signaka, excuse na makama na bino tembe fe yangwana. OK, merci vraiment. Eh maman générale, eh, Beni Nadia babi, tuzana Beni Africa TV vraiment masolo ya mbétologie sans mbétologie nenga na bino tuzate mingi bo sabonene na Beni Africa TV masolo ya mbétologie eza vraiment ko vanda awa to telemi mangi babi makakuja imuka iwana do ayaka kana ba solution pona ba couple na bino na ebe bele bo juste ba solution na ba problème na bino ya ba couple ho manga na ndoko kati do na pesa mais tuzo ko bakaka na mbétologie masolo na biso Karine Kila nguli koto abandi kotake mabe alobi o yo lobi vandela ngobo wana vandela ngobo ni obo matata so za libumuneni alobozo ko sabisu Karine okubakisa nini mama Maria nabike mtu na mtu azana na bashwa nae na ba kalite nae na ba posa nae me wane za yeze ngate mobali na mobali ana guna ye mwasi na mwasi pe ana guna ye wane za shwa na nga ba guna ngai ndenga azabu mwasa ya miss ya moto moko azo ngenga nana azo takataka nana na ke basanga sistema ya papa na mama ezaka makambali patete ezaka makamba kukule yombembe tokoma na ba WhatsApp tokoma na ba Android toyeba kango maintenant to yebi ango to tokomo yebango do makamyo so ezo développer na rapport pe comme ko développer ko ngoke na ngala papa na mama to pesa nga etoufma o pesa nga ba charge na yo ya tolo te nga na linga ango te nga linga ba position mupandi na tomboli lokolo okoti na katikati na pesi sima oye na sima na vandelio na otalo farafa ça va chérie tu me sens à l'aise ça va chérie nazo kita nazo mata donc on senti ngamo na osalo na elengi nyoso otala ngabo farafa nyoko lali la ngai soza muneno ziba charge nyoso na tolo tenga e simbate mobala munene alinga alali bwe mwasa mati mobala muke alinga telme oso na ba position nyoso mwasa osepela atombolo ebi bolingo pe botembo osa bolingo za kitoko yo mataka abwe ya simbo botala e botalana do epe se sengona harmonie bando laela enga bwe bongo soko tangeni nga soyi oh
Bonsoir, Zimo Toki, n'a pas coté à la miss. Maman, avant ça, Bolingo. Pour un homme, on ne sait pas Bolingo. Dans la bandine, on a caresse, on a sissé au bébé, on a sissé au makata, on a mêlé au mabindi, on a promis au place au coma. On a compris. Eh, problème, mais t'es maintenant à ça, Bolingo. Bon, on se rend mec, on y est. On looking à Ozuang, on sentit qu'il y a un mongo. Na mongo buka lelo lamba lelo na ke lengi na ka suka taka ndo mona na gu partout. Merci Vruba, merci Karine, nazo zongela yo vraiment ezeko inda ana plateau na bino ya mbetologie. Karine bi mwa se lengi mboto ya mboto bela lokwa beba o yakoma lokwa muswa bela lokwa beba awa. Merci vraiment babi oyo kozwango wapi hein basu vraiment wapi supposons fwe baka ko salela feza ka lokwa marakuja hein na mythologie vraiment ma solo ne vandi awa bozwa te bokuka te pema hein biso to zona nje kaka na Beni Africa TV vraiment mama général Beni na dzalayo parce que ma solo ngoto lokwa ke yango vraiment to vandi yango balobi ya malamu to zwa e ya mabeto bwaka nguli na mono ikomi ko denda deja nguli position nini o pesa ko kanda so mobala o salo pesa ko sengoti marakuja ezana bana bande na ebisa ko na bi rapport c'est faut que ça on a moto linga ezana bana mibali musu c'est ça conseil na personne azan de comme moi si et lo que vos ça non moto rapport bien ma belle et non mitou pas tout ce possible ma belle était maman ko benda ta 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 et si singa na posa nyoso ma rapport c'est faut ça lango ozo moi si les belles amu nene o simbi angwe si angeza po hein. Je suis un mouluba, je suis un mabele. Je suis un massé, je suis un bende, je suis un tireur, je suis un télécommande. Je suis un bende, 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 ozo leki sakana mutu wana sikoso opesinge sengo nana position na obwete me soki opesinge sengo te olobi nangangu libaluka na sima obeta nga biloko matrice tutana na linga ngo te dopo na yo position ya sima lokota pata ngonde pesa ko kanda nga kanda kuibu salela ngo te bongo osela nga ndenge nini siko na mutu ayebi ko salela ngo akoke nango lezo lezo pesa position pasi atana lo ba pasi yo mona kalo ko na olobe sengo eza abatu mzuzu mutu zalo ba pasi bozo kanza ko atana le sengo mutu zalo ba pasi ze pe pasi e sengo pesa e sengo position de sima ndepe sa nga kanda si utupe na mutu ayebo sa bolingo te alinga tika kaka na mwasi mama akuda eloko moko na ngena ebisa yo kala batu balobaka rapport sexuel zaka mwasi nda bala mobali mais le comment le contraire. Mi balinde ba komande ko sala mwasi po mo bal peda tuna o bebe o santi ngandeni oui kano mi balinde ba komande ko si bande basi ezaka kala ngana o si ba mo bal mais lelo ne peda mi balinde ba ba eda biso donc edana c'est qu'elle dit ka mabiso mi balé kaka yango to edana mais fuko yeba o bandeli muninga na se o bandele likolo ozo kenai mabele za position zo tele ko bendinga litama makasi no yo capacity elo ko libele batango glace te pono capacité te ma kilezo le ka place wana donc même muninga malemba to silisi le ba capacité ezana fimo abete na ngali solo nguli na bimina papa abino modele melanga libele na tonga na lo ba ona longoni mwana libele o tuna longoni mwana libele te libele viminga libele komo sala passe donc papa na melongo na ndenga nko opese muninga passe non nebi ke to sali le lundi mercredi to sala vendredi to sala po samedi dimanche to kin église o comprendre na semaine to ti de 3 fois boso melanga libele na ndenga nko dimanche na ke sam sala protocole ndene. Oui, il y a un protocole à mon pasteur. Je suis la fille des pasteurs. Excusez-moi. Ok, merci. Ok, merci vraiment. Toujours comme ça. Je suis vraiment ce qui est. Vous comprenez déjà l'ambiance à plateau. Hein? Donc, mythologie, ça a carabouillé. Tout m'a ramoué, puis ça a été. Non. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu. Oui, moi n'a pas ça, on a mis ça pour l'instant, mais on a mis ça en angaï. Mais on a dit que le corps, on a la carte, le corps, on a les bandes à thé. Mais les bandes à thé, le corps, on a la carte, le corps, les bandes à thé.
Zaka, so mongoli. Merci vraiment, balobi ya malamu tozwa e ya mabeto bwaka, tozawana na mbetologie na kati ya Beni Africa TV vraiment masolo onde vande vwa kitoko mingi mingi nde bo sabone, hein balobi technique moto asimbi technique Jean Singomba, so za besoin ba fête ya ba mariage tout a filmer, montage tout réalisation nyonso azo sala kitoko vraiment balobi so mo bilili o vraiment Jean Singomba mo na lisala ngomba, hein. Au papa na sala théâtre le moani pe yo na ka cha musala oyo ba lui soko za vraiment na besoin vraiment ba sala musala ki toko na ba mariage na ba collation na ba fête ya ba anniversaire nyoso ne besoin na ka manger ki toko ba son ki toko donc grâce à Ngomba j'en suis vraiment merci Karine ki la namono sidiki on die ngulia pe sio kanda vraiment ezabitumbate toza vraiment na kati ya émission vraiment. Ouais, merci à toi, hein. Ma copine privée, répète-toi, Marthe, est-ce que vous allez, hein? Un gros bisou à toi, vraiment, est-ce que vous allez à Kenya, Bambo Tebele. Karine est qui là? Positionnez-vous au EPS à Kokanda pendant que vous avez un rapport sexuel dans le mobile. Au moins, il y a une seule position, et c'est pour les suyotés. Petit qui est en train. Merci, maman Marakudja. Bon, l'ingondeng eza boeza bitumbate, eza pete ke to simbe lango monduki, poto kende guerre, bazo zela bisote. Bon, l'ingondeng eza mite mami bale lingana, tant bo koti na chambre, bo yende po bo sepelisana, bo yo kabi lengi, bo savoure ango. Me eza na mi bale bele, bon, na koki kope sa mama angu li moa rezon mouke. Na kogi te na rejoindre te mais na pese moi raison mke parce que biloko ngo to comprendre te maboko na bango ba komo si mama bende tantre César est soutenir na maboko a mibali na biso mobali a yé ko si manetil belle na ngai Karine Poutou et kila et telema ujana et telema libele ujana et naza ujana naza boe nde naza bo so na longo li soutien do yo moko craqué oui libele kitoko ya mona mongo 100% mongo hein libele kitoko esengo mafuta bakai oui bakulakae ototike mwana mongo yeyo yaya osimbi libele nangeza poa eza na na mbuma na ngona kati okomi ko finanga bwe okomi ko finanga bwe okomi ko yona bi papa bimbi sana ozana problem nanga okanela kinga siko ndo zo finanga bwe mo ate ko sisanga guya esengo to yakina ngo biso mbale po to to zala biso mbale eza bien te simbanga ina yoka yo na sentir yo na zo tendresse po ekitanga ti na se po a partir a wana a waya ngonde bolingwe kitakati siko soki koto e baby koto pe bebe mo te ke kote kuna e komi kokale sikota ngo simanga bianta ngo yana so bandi ko sisenga meta ngo sisenga sa ma kamnyo so tu melo ko moko nga na oboya ka ja papa na mama ja papa na mama nde sa kokanda ngonde pesa nga kana nga bolingo na linga mama ba ja papa na mama te bolingo memanga ti na diva to kende til ko la mesa to sale mais ba ja papa na mama je suis la table à manger oui ata na ba table à manger wa to mati na pandi yo koti to sala bolingo. Na kotiki ya ngande charge te, ngana sala yo kaka, yo bando bandai ko pousa nga boye, ondozo pousa jante a velo. Non, tango nga zo ningisa yo boye, yo po zo ningisa nga boye, na zo ba je t'aime chéri, ça va, tu me sens, donc to se senti biso mi bale, mais bando bandai ki. Non. Eh, te to abitumba te, tango yo zo baluka, ngape na zo baluka, to okende ensemble, au moins bolingonde zo kende, eh? Bolingozo kende bisombe to kende tozo nanje ensemble to verser mbala mo bisombali yo verser nga na verser te mais ce qui na sentir yo te bando mataki awa surtout awa nde na boya awa na boya awa bando matela kinga moi na bouger zate au moment que so kainga déjà pe ma awa siko awa e sam sala o e la kite siko tant o tikeng espace awa o tele mi boy ozo pe sanga te au moment que e sala nga bien bolingo za kande tendresse bolingo ezate que to bunda bitumba te to ke na bolingo bien nga pe na sepila to verser ensemble tant to verser ensemble to kanga misko lale le nde o ya o lale nga nde yango wana o lale ngo ko motu nga sa va. Otondi, je t'aime. Moi aussi, chérie, je t'aime. Mais na bolingo lalenga awa. O kainga na opema. O bongo siko mukongo na ngi salate. Tike langa ta espace. Eh ba AVC zoe la biso kan satam susu ya o ba resoma. Musu se za ba laila o tro awa.
et puis ça on pendit parce que on le bacal camoco boy carboni ka tango ko le bacal camoco et carbonio surtout à gauche et rataté maman nganga bolingo nanga tendresse pona linga njoto tokyo ça le premier ti le 30 non lembo telba yo lembe non lembate ngala lembagate ulia bisike uza vetera uza vetera uza ujana naza ujana na systématique mena kibo moto bona vetera alobi loko moko boeza bolinga ba soldat tala na ebiso ba soldat ba leki ba pasteur na tendre excuse ba sala nzambe oh ngala ze ebiso tena lobi na kata bolingo na bolingo na kata bolingo ba sala nzambe ba pasteur ba sala nzambe ba soldat ba za tendre moko. Oh. Tenye ko saka. Saka ti tenet kena sengle. Azong mobali normal. Mm-hmm. Mama na ebso tendre seza na bango kono ko katene mi obio basoda basala basoda basala na bango bongo te. Maboko ba masse simba ka sima me eza pete na tanga bolingo. Mama wano. Menga na ebso vérité. Eh, kama na ngabete nga lisoza na mobala mason. Maso akotika lelo na 20 21 ya. Ti lobi na 12 ba bosani air. Taka mobala mason. Non, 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 ok, merci vraiment. Balobi yamalam tozwa et yamabe tobwaka beni Nadia mama général beni beni Africa TV masolo ndeza wana vraiment maramo yango vraiment hein tolobela ngo vraiment balobi sans bétologie ndengana yo tozate et sans bétologie ndo kraka jo wana te sans bétologie ndo kraka pe momi wana te olela ye batwa et yango nini wala ndela mosoni mosimu kuse bon et mosimu ndi bon mais bétologie nde sala makambu nango hein. Papa, yebela mama, mama pe yebela mama. Balobi salela ozanango po ozwa oyo ozanango po sa. Tozo kende vers la fin. Mission na biso Karine Ekila. Conseil nous anini na bandeko balandi ya Beni Africa TV. Pe numéro téléphone na ba dédicace na ba ye. Conseil nanga. Ono pe sa batunyo so bazo landa biso. Mama, position ya bien. Ba koma pena likolo mi mama na wo. Position à bien zaka kavande langobo pesa sima salaboué kolinga teke mobalala ela ko awa ozana ona ajebele oyo bela motema oyo bela estomac kolinga pete ke mobala bimana na chambre hotel atika yo na baposa luka bosi sa baposa binomi bale po yetanga zaki na posa soki ya zaki na posa ayaki ko luka yo meza chambre te eza la flat eza la nini bongo siko so za ndaku te okeka na ndaku te ngala kenda partout po bolingo za ti na ndaku ekufa bolingo ki pala ngo frontière te bolingo ta na mutu ka boko sala bolingo ta na balabala boko sala mais se pela nde na mutu ngo bozo sala bolingo na ye eza ka to zwa mutu nyoso ye na ye bosali te bolingo se pela ka na oyo za na ye o maboko na ye mesala ko simba yo e simba ko bien e sala ko ba caresse bien ba tendresse bien mais lo na obete la siete papa mama tolo a jezana oyo bela AVC na tolo conseil gratuit yangwana pesa ye nyoso balusa e kende na etu wana ngaso benga na osepila me ko ngate ke mobali pa bandela yo nazo kaposa te yo fo bandela mobali ataza ki musika benga na telephone ngala linga 3 coups na linga moko mi balete na linga 3 4 pona tonda na sepila na linga pe mbala verse nga na verse to sangani e na za mosa lokoso mobala luka pe ka mosa lokoso yo kansi mi bala lo ba linga basa moko o pese moko lembio bio na lembia o linga te a o kendo basa su mi bala tika ki na mkongo na libanda meto nga na video nyoso na mkongo na silicio nyoso o lembi o lali obi je suis fatigué wana na ndimi ke ok sika mon côté. Ok, merci Karine. Numéro de téléphone. Numéro de téléphone est à 085 57 20 587. 085 57 20 587. Donc, on peut s'attendre à la dédicace. Mado Spaghetti, moi la poto, y a Pembe, moi la popi. Na pesi ana veta mbote mwa so azotonga koleka basi nyoso tu mwa so ayaki chasa tongo azotonga loka munene bazate lokola ye na moni na nte dona tali flat na leli a ana veta mbote yango wana na suki ka wana ba ok merci
Ok, merci Karine, vraiment. Ngouli, tu comment qu'il y a souka, conseille nous et ça la bien. Bah délicat, n'a pas eu numéro de téléphone. Merci. Conseil n'angéza kaka. Mobali linga mama. Mama linga papa. Tu as un peu de temps. Maman m'a souvent dit que je suis affiné sous ma belle. Tu pas comme maman. Non, je suis qui pas raté. Attends, tu as comme un micro, tu as un bolingo. Donc, conseil, il n'y a pas si papa a un peu de temps. Papa a un peu de temps. Il y a un peu de temps. On les a papa belé papa au coton d'avant non kenda na lembo lembo malembe malembe so suka na moko suka na moko position di koloka kande yango ndeza bien po tolo mama libu muto mema kutu zemia 11 mois bon pona mema papa na tolo 9 mois ba 11 mois ba 10 mois pezali oui bon pona mema papa na tolo papa pepa na nga aloka saki ya mbongo o finyo so simbi o beta ngondanda to fo mema papa na tolo balansa kaye fo ba po mobali na oti mobali na nga peza andeni mosi na nga peza andeni fo ye bango mobali mshaza mtamuke makona kola na kati mikwe kuba comprendre donc ça papa malembe conseil na nga na opesa bato ba otala biso bato ba obenga biso bo benga biso po na mabete obenga nga po na ofinga nga ite non biso da basandumbati to yakaka juste to pesa bato ba lingi biso ba yoka opso to lobe malamu bazui na mabe botike komi bo benga na ndenga mabe siko songa na repondo mabe songa na repondo bi obike ba fiana bazaka mo serious to ba fiana bazabe impoli non ko benga na ndenga mabete so benga ponga na bwaka po biso so solo lite ba bwaka ote o solo li ba bwati yo pone na zabo mo ma gloire fo a mela mo secret na mbongo ne yeka ka ngo ma gloire tangi la classe ma gloire mela secret fo za musana nga mo na nga tanga classe na musana nga to na musa musu to sala ka yango donc o benga nga te po finga nga so lo bi na nga likambu so na moni ke na sepe na likambu no lobi na o repondre mba moko mais so sepe na o to na epso mbala moko bo derange abso na ndenga buzo bate ni mo na nga plus 243 81 58 78 65 plus 243 81 58 78 65. So na bwa ki ka moto te. So na bwa ki papa o te. Ma be. Bien ma kwata. Bien ma kwata. Obu yombe libanga moto na ngate. Bien ma kwata. Wana za penza akuja city solol mo si jete solol. Asoli sangate na otanga kombuni. Ye maboko bank. Karine. Bien ma quoi ma boko bank si tu sors j'ai des sols et sopi bino tant on sola langa pe na sola na binote merci na lingi bino mingi bino pe bolinga ngai mingi zambi na ngai wa ko ya lo binde to solo la yango merci marco ok merci to komina suka emission na biso merci vraiment to zala ki wana ba biso mythologie ndinga na bino to zate mythologie yango sala ki mi wana mythologie yango wana ki et sala ki au craqué Joana. Merci à toi. Il y a Herman Kiss na Belgique, il y a Herman Kiss pangi na munu. Fioti ngoma moté mama dongo mavuma, mama sociale, moi so abunga na libala. Nef miengala, mon papa Zalayo, Auguste Mantezolo, papa na Dani Mantezolo, et Jerry Mantezolo, chauffeur ba grand car na Katia Paris, Vanette Bindan na Landu na Belgique, et Floribert Kalombo kansongo na France, mon papa Zalayo, Damien Aziwa na Londres, Beni na dia mama générale. Pierrot Malanda nde veut dire Pierrot Malanda mokondi mokondi ba théoriste na kati ya Bruxelles chouchou mukoza moi c'est maître paille babi maître paille penda vieux Jacques Venant Zalayo maître paille motema chouchou mukoza et Sola Ricardo Joao le vieux makambo na kati ya Portugal pourquoi pas Adadi Manaka motor za charge au lati ya Maracuja ngande ko parce que salon de coiffure za ka moko na garde du midi na Belgique so koti rubi mandenga moko chez Daddy Manaka. Merci à toi Ebi, Emile Leblanc, ma femme Bouna Katia, France, plus 33 Emile, ma femme, vraiment, bah, gros bisous de la part de Marthe Nakatia Kenya, na Minute Oyo, ma copine privée. Bye, à la prochaine.